sommes en direct de Monisco, messieurs, dames, bonjour, bienvenue dans ce nouveau numéro. Nous devons toujours vous informer, c'est notre devoir. Tokole Maté, messieurs, dames, Moussalande na terrain. Vraiment, tous ensemble, na bandeko ya jeunesse, Bayaki, Koti, Kamemo, na bango, par rapport à Tanyo sur Monisco, à Sali Nambo Canabiso, le 30 novembre, les jours Monisco à Kotaki Nambo Canabiso, Bayako déclaré la situation nyonso, Oezo Kolega Nambo Canabiso, trop c'est trop, Monisco dégage, on a Koti Kabino Bolanda Nabokiebi, Maïmaleki, et Tokozonga tout juste après pour clôturer cette émission. Suivez. Bye.
na kati ya mboka na biso na budget national bali kolegi yango ali koyebisa MONUSCO lelo et ali le 30 mokolo yo MONUSCO ayaki na kati ya mboka na biso le 30 novembre. Alors nde to profiter na le 30 no journée wana pona koyebisa ye a dégager atika ya biso mboka to ali na posa ya MONUSCO te o azali complice bali koboma bato na Bunagana bali koboma bato na tozwa kaka exemple awa na Kwamutu. Est-ce que bomoni ata casque bleu moko ya MONUSCO akei na Kwamutu esika bali koboma moto bato? Pourquoi bango il faut bakangama ka esika ba minéraux na biso esika kita na biso ezali esika bango il faut bakangama? Non, le lot to comprendre MONUSCO azali na mission n'est-ce pas ya ko exploiter ba o biso ba minéraux d'une manière occulte plutôt obscure. Donc voilà, MONUSCO dégage to ali na posa ya MONUSCO te na kati ya mboka na biso pambate avec la MONUSCO bali ko boma biso ça la MONUSCO bali ko boma biso mais aussi longtemps to ali ko pesa bango nde mosolo plus de 2,5 milliards par an o bali ko pesa wana mboko ya biso ali na budget à moins de 10 milliards. Donc MONUSCO dégage. Le 30 novembre 2022 nous comptons jour pour jour 23 ans d'existence de la MONUSCO sur le sol de Fumukimbangu. Nous comptons jour pour jour 23 ans d'existence de la MONUSCO sur le sol de Fumukimbangu Vuluzi, sans un moindre groupe armé éradiqué. Le peuple congolais croyait qu'elle était venue restaurer la paix. Malheureusement pour nous, cette mission avait d'autres agendas préjudiciables à notre intégrité et notre souveraineté. Nous sommes convaincus, si cette mission éternelle quitte notre pays, il n'y aura plus jamais de naissance de groupes rebelles à l'est de notre pays et ceux qui existent disparaîtront dans peu de temps. Et même Rwanda ne sera plus jamais proclamé exportateur du coltan. Merci. Le monde écoute, en accord avec les dieux de nos pères fondateurs. Nous déclarons la journée du 30 novembre Journée nationale de la complicité internationale. En cette date, chaque année, les peuples congolais présents et à venir se souviendront de l'embargo sur l'achat d'armes imposé sur un État souverain. Ils se souviendront encore de ce que le secrétaire général des Nations Unies avait enfoui, les rapports des experts des Nations Unies au terme des enquêtes menées sur l'agression de la RDC par le Rwanda. Désormais, la population congolaise, nous considérons la MONUSCO comme une menace contre la sécurité et l'intégrité territoriale. Alors, pour nous en débarrasser définitivement, nous allons lancer très prochainement une campagne dénommée Zéro MONUSCO sur l'ensemble de notre territoire national. Oui. Ils doivent partir, oui. La MONUSCO et ses alliés. Oui. 5. Pour finir, nous lançons, nous saluons et encourageons les commandants suprêmes des forces armées et de la police congolaise. Nous avons cité son Excellence, Monsieur le Président de la République, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, pour sa détermination et l'abnégation. Pour sa détermination et l'abnégation la plus totale, afin de restaurer la paix et faire de la RDC un pays respectable, disposant d'une armée dissuasive. Allez-y, Monsieur le Président. Le Président, vous avez le soutien de tous les Congolais. Abat la MONUSCO! Abat la MONUSCO! Abat le M23 écarné! Vive le FARDC! Vive le FARDC! Vive le FARDC! Vive le FARDC! Vive la RDC! Vive la RDC! Nous avons dit. Beta Maboko, Beta Maboko. Tozo se rappeler le lot na kokota ya MONUSCO na mabele ya Congo. MONUSCO bakotaki na mboka na biso le 30 novembre 1999. Bayaka pona ko éradiquer rébellion ya RCD ya kokamwa. Uta baya ti lelo batikala ko silisa rébellion ata moko te. Par contre, ba créer ba rébellion ebele. Ba créer ba rébellion ebele comme ça pour la biso population congolaise. Nous en avons marre. Tolobi MONUSCO akende. Nous en avons marre. Baza disu sata na droit ya kovanda awate parce que baza complice. Bunagana yango ne kwei kiwanja ba groupes armés zobota makuna ezali MONUSCO mutazo créer yango. Toza na ba preuve. Yango nde toyebisi bana Congo boye. Totelema lokola mutu moko.
à partir ya kalate awa toko lancer campagne moko campagne Otobengi Zéro Monisco toko yebisa bino bana Congo to sala nyonso tout ce qu'il faut à notre pouvoir to silisa eloko ya Monisco ata mokonzi ya mboka azali sous d'accord na Monisco te en tout cas des messages muke na nango ya koloba pour l'instant bandeko bomoni biso présence na biso devant Monisco lisusu na ko dénoncer makambo eza na kati ya koleka na kati ya république na biso na est de la République démocratique du Congo pendant 23 ans oyo Monisco azali awa na Congo observa kaka bato baza na kati ya kokufa lelo ye akomi kotambola de pair avec M23 akomi ko soutenir M23 na kati ya bitumba oyo toza komona na est bandeko na biso baza kokufa Monisco aza complice na nyonso wana yango ozomona lelo présence na biso sans Lumumba na équipe oyo bomoni toyo kokita na bango mpona kodénoncer mpe mpona kodéclarer officiellement Monisco fo akita mabele oyo soki Monisco akete deuxième sitting tokolala 3 jours libanda tokolala 3 jours libanda devant Monisco oyo etikala kosalema nanu te tokolala 3 jours oyo libanda Monisco 3 jours mpo Monisco akende tokolala 3 jours mpo Monisco akende yango tolobi ke momoko Congolais nyonso basozwami benemi bango oyo Monisco aza parmi benemi ya munene mpo na mboka oyo balingi bolamu ya mboka na biso te yango bozomona présence na biso etake biso balumumbiste bana mulele bana ya Pierre bana Lumumba bana Kinzenga bana Siboki Mbangu totelemi Bundola totelemi tolobi trop c'est trop mpo na mboka na biso trop c'est trop mpo na mboka na biso trop c'est trop Monisco dégage Monisco fatika mabele oyo mabele eza ya biso eza ya yete a bénéficier mingi $1 milliard par année $1 milliard par année azozwa tozomona musala malonga te azoserve bandeko na biso aza kokufa mpe boyebi prochainement abikota na frontière na ford aboma bapolisier na biso eza inadifisible na mboka na biso eloko ma tokokondima yango te na mboka na biso yango toujours biso tokokita kaka na terrain mpona kodénoncer mpona kozwa na posa ya Monisco te toza na posa ya Russie deuxième force Russie nde makambu Russie aya asisa makambu toza na posa Russie asisa makambu andeko eloko na loba yango wana tozaka même moral mpo tobengana ennemi oyo Monisco aza ennemi Monisco aza moyibi Monisco aza escroc andeko bomoko tokobengana tokolonga tokosauve Congo oyo biso ya malala mboka na biso ekomi ya mpasi kolela balobi mosapi moko nzoto so ezwi pota senge misapi nyonso ebeli senge nzoto mobimba ebeli bitumba ese epe banda tala lelo oyo kombe deja Monisco esali chez biso tolelaka kaka likambo moko tobona biso bakende toboyi pena toboyi tosengi mboka na biso ezonga ne ezalaka mboka esengo mboka ya kalala bakende na bango bakende balobi nzoto mobimba ekomi mpasi malade eumeli 23 ans ya maladi kaka moko guerre na este bato na este bakufa bandeko na biso bandeko mosusu bazangi na bafamille trop c'est trop tolembi bango pena yango bazonga na Monisco bakende kosala yango awa biso tolingi su bango te na mboka oyo tolingi su bango te. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Commentez à Rosa les aides, commentez nos émissions, partagez. Torole Maté, Kokitana Terrain, Kotel Sabino, Maïmazo Leka, Nambo Cannabiso. Merci à Mozart derrière la caméra. À vous, chers abonnés au Océan du Congo, restez branchés. Je vous dis au revoir et à la prochaine. Bye.